Boboboto, Zamba Zabolingo, Shalom, Shalom, paix et joie du Christ, Bolingo Nzambe, écoutez ici les choses sous l'élo, Nangonga Oyo, pour la Kokoba Koyoka ye. Ensuite, il y a Matéa Otobandaki sur les mariages spirituels, Tomonaki, introduction, Tolegina définition. Il y a ma porte entrée, il y a ma esprit, il y a Marie, to femme de nuit, to zokoba na matea na biso, to leki na quatrième point, il y a matea na biso, oyezali, manifestation, il y a des esprits de Marie aux femmes de nuit. Tokota la bilembo, oyezali kotali sate, moto oyo, azkoki kozala, na molimo ya mobali ya butu to ya mwasi ya butu. Landa bilembo o malamu ndeko na ngai, tangu mosusu molimo oyo ezalaka kasi yo oyebaka te bilembo oyo ekosunga yo. Ya liboso songe, ndoto, tokoyeba ngo na nzela ya ndoto. Ndoto ya ndenge nini? Ya liboso, ma sœur olali, ozolota, ozanazeli, tu es enceinte, ozolota, ozobota, ozolota, ozomelisa mwana libele, toba mapaso omelisa bango, olotaka souvent, ozolatisa bana couche, voire même bana balandaka yo, mama, ils ont déjà un signe. Il y a présence à l'ibale à Boutou, Nabomo Inayo, tout comme Yopé Mobile, Otali, fiancé, camaradité, et logoté, mais déjà, Tambozolala, Ozolo Tabana Balandao, papa, Toyo Kinzala, papa, déjà Bana Bazaliwana, et ça signe. Il y a mariage spirituel. On l'a dit souvent. Ozolota basinya bolingo. Basigne nini. Ozomona. Ozako se déshabiller devant une personne. Il y a sexe opposé. Basigne nini. Ozomona ozako s'embrasser. Nandoto. Ozosala ba caresse. Na mutu oyazali. Sexe opposé na oyayo. Ozolala na butu souvent, ozomona ozako s'accoupler na mwasi to na mobali, oyo yebi, tout comme oyo oyebi te. Na bandoto mosusu olali, olota kozalaka na ndako deja na mobali, bozosolola penza neti mwasi na mobali, bozobengana pe mobali na ngai, olingo keye musala, olingo sala boye. Mais soko tali na bomoto boye. Ozaka na oku na mwasi te, bozana ebandeli ya fiançailles, mais osomona omulali oloti osala mariage, olati voile, tango so voile mwindu, voile couleur eza ya pembe te, topo osala mariage na mutu veste ya pamba elongi emonanaka te, bosala mariage. Omona osala mariage, oza bizarre. Soki basala soki te na salon, basapate na makolo ezate, bozomona osala mariage. Et mariage amope batu bazate, parce mariage ezali. Yozomona ka ulingo sala libala. Basigni wana eza deja ko indiqué te okota deja libala ya butu. Signi musuto koyebela yango à partir ya elongi visage elongi ya mutu. Mutu oyo ba mari de nuit to ba femme de nuit bazotungisa bomo inae bakolatisa ye masque. Olatisa o masque apparence à mulili. Bakolatisa yo masque de vieillesse. Banonisi yo elongi egomi neti ya mubange neti ya mukolo akala elongi ebongaka lisusu te. Yo moko po remarquer, to batu musupe ba remarquer que
kitoko na yo eza lisu te apparition ya babouton komo bima en désordre na elongi eza lisu kitoko te ndenge ezalaki. Eza biloko oyo bamari de nuit to bafemme de nuit basalaka mpona nini mobali mosusu asinteresse na yo te, mwasi mosusu asinteresse na yo te, bamona elongi mabe elongi eza ya kobeba. Balatisaka bato kaka masque de vieillesse te, bakoki kolatisa mpe mutu masque de beauté. Mwasi balatisi yo apparence moko kitoko exagéré, e mutu akomi okamwa ye okomi kitoko boye nde okomi kitoko boye nde, me yo moko ntango otala miroir oza kaka ndenge ozalaka, me bato bakomi kokamwakamwa yo. Mpo na nini bongo? Mpo ongenga bato bakende na yo na nzela ya impudicité, okota na kati ya bundumba, na kati ya désordre sexuel, nde baosala balatisa yo masque de beauté. Lokola mwasi soki auti kobota omona kitoko moko ya makasi ebimaka na elongi na ye, yo mpe okoma na kitoko exagéré. Esukaka na masque de beauté te. Mari de nuit to femme de nuit balatisa mutu masque de richesse. Masque de richesse, masque de richesse elakisi bapesi yo apparence ya mutu aza bonga, ya mutu aza na bozwi ebele, me yo moko ta mosusu na poche ata $10 oyo ozalaka na yango te. Oza kati na bozangi, ozoluka aide, ozoluka ozwa, me bato baomono apparence ya mutu aza bonga. Soki oki oluka mosala okomi bato na baatala oyo so toengage tofute combien mpo bazomona ozongenga na apparence ya bato ya mbongo ebele. Soki oki ata bisika moko oyo bakokaki koede yo baede yo te, mpo bamona neti osobonga. Mutu wana na sa motema alobi mutu aboye soki napesi ye $100 aotolanga to alaki yo kaka nzoka nde ata $5 oyo eza na poshi na yo te. Po nyonso abasala mpona nini? Po omona kaka pasi, po baza milimo mabe bamonisa mutu pasi, nde bakolatisa mutu masque de vieillesse, bakoki kolatisa mutu masque de beauté po akota na mobulu ya impudicité, bakoki kolatisa mpe mutu masque de richesse po mutu wana azwa mosala te, azwa mbongo te, baede ye te, bamona lokola sa bonga. Epai ya basi okoki koremarkango mpe na niveau ya poitrine, omona poitrine ekomi développé na ndenge moko bizarre, très bizarre. Omona mutu ntango mosusu nano obali te, oboti te, omelisi mpe mwana te, me forme ya poitrine ekomi neti mutu asamelisa bana ebele. Ezali misala ya bamari de nuit. Imagine poitrine na yo démon azotouche yango, démon azomanipule yango, ekoma ndenge nini bizarre. E bana basi ebele baza bongo, baza bongo. Ozomona ye moko akomprenaka te na koma boye ndenge nini. Ezali basigne ya bamari de nuit. Ndenge moko na mibali ebele badeformaka forme na bango, na bafemme de nuit bakomiso forme neti ya mobange ya mutu asalemba ya bizarre. Pourquoi porte mwasi moko te oyo kokende kosolicite andima yo bochemine bobalana. Toleki na 5e point ya mateya na biso baconséquence. Makambo nini oyo eyaka na bomoi ya mutu oyo aza kovivre ka ya mari de nuit to ka ya femme de nuit. Infection, les infections. Ba mari de nuit to ba femme de nuit batikela bato basemence na nzoto, mpe basemence wana epesaka mutu infection. Infection oyo mutu azwi na nzela ya mari de nuit to femme de nuit atolandi traitement munganga nde nini esilaka te. Esilaka na bapriere au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na nzela ya délivrance. Soki basambeli esprit akei balien katani mpe basemence elongwaka bainfection ekosila. Mot de ventre, mutu oyo aza na mari de nuit mwasi oza na ba problème na libumu, ba complication na libumu,
ba complication ba cycle menstruel okokime ko remarquer pendant ba mois des années cycle menstruel ba règle ya kate et ça peut ba signe zeme ya butu ozana grossesse nocturne kaka nde na moi so mutaza na grossesse ba règle bimakate ndenge moko pesa ki mwasi azuize ya butu ako remarquer ba règle zo ya te soki po boti na ndenga spiritualité ya butu au moins pe ba règle apparaître et belé bazana bakawa comme moment moko ozomona ba règle soute et puis au moins apparaître et comme ngonga moko et disparaître faut faire très attention et ça va signer basé ya butu ba ventre ba douleur ya libomo et ba mari de nuit ba sala bongo odeur corporelle ba mari de nuit ba femme de nuit ba sala ke nzoto ya mutu et comment ko dégager ba solo mabe les odeurs corporelles ndomo na ba tebele azotia parfum avec exagération pour aboma ba solo nzoto ba mona rien malgré parfum mutu azobikisa ba odeur mabe ba conséquence ya ba mari pe ba femme de nuit toza na frigidité la kisi mwasi aokaka na eposa mobali te et mwasi oyo azali na mari de nuit akomise frigide alongola eposa ya mobali mpona nini ya continue koprofite na mwasi wana toza na faiblesse sexuelle mpona mibali ba mari de nuit soki oza na mwasi ya butu mobali akotisa na impuissance sexuelle akotisa na ba faiblesse sexuelle basalaka mibali bongo toza na oyo tobengi célibat soki deja libala ya butu esalami okomi na mobali ya butu akoampeshe babala yo na moi nde ozomona ozovumela libala ezoya te mpona présence ya mari de nuit akotelemela fiancé oyo azoya na moi akokimisa ye fiancé akimi akomi kolota yo bizarre fiancé ozala bien te kalingi yo mosala na ye kufi akomi na bokauki makambo na ye bloke e soki asali analyse aloba avant nakoma na mwana mwasi oyo nazalaki bien ndenge nini depuis nakoma na ye makambo na nge ebeba aokima nani aosala bongo mari de nuit obala te na moi ya continue na yo mari de nuit akomema bablocage akomema bafreinage na bomoi ya mutu oyo alie ebele topartageaka nazalaka te na likambo ya mbongo ya ndenge nini ya bien nazwa me soki kaka nalali naloti naza na mwana mwasi likambo wana soki nakeye esimbaka te ate ezalaki siya batiaka blocage freinage na vie ya bato sécheresse spirituelle komema sécheresse spirituelle na bomo ya mutu akoka su kotanga bible te mutu akoka komédite parole de Dieu te mutu abando kokokokende église lisu te na lieu de prière te mpo na nini démon oyo ayebi ke soki okikei na prière okoki kozwa délivrance prière ajour wana ekokozala makasi nguya ya prière wana ekodeloge ye na nzoto na yo ekobebisa basinga oyo akanga yo ya mwana soki mari de nuit s'installer femme de nuit s'installer akokotisa sécheresse spirituelle na bomo ya mutu akokotisa dégoût de la prière na bomo ya mutu akosalaki mutu asinteresse su na makambo ya nzambe te l'incompréhension surtout na mariage libala oyo mobali ya butu azali mwasi ya butu azali babando vivre ka na ba incompréhension mari de nuit femme de nuit soki aza na bamarie asalaka ba incompréhension sur incompréhension mpona komema bango na divorce mari de nuit to femme de nuit akomema séparation des corps na batu oyo balingani na batu oyo babalani okomona mwasi na mobali balalaka sur place moko te mobali azolala na place mosusu na chambre mwasi na salon mobali soki aza na salon mwasi na chambre
et ça va mari de nuit, na ba femme de nuit, de ba créer ta situation. Mari de nuit, ton femme de nuit, a ko créer stérilité, ko déranger ko bota ya mutu, a ko bloquer ko bota ya mwasi. Ce qui mwasi a joué au moins la Bible 6e miwana, fausse couche salami. Et comme ça la même zeme comme à terme, a bomi mwana na libumu, mwasi aboti morne, baka ebele, ya ba fausse couche, baka ebele, ya ba morne, et ça lui provoqué par ba esprit, ya mari to femme de nuit. Iyo mutozawana, ba zeme bima, 4 fois, 5 fois, 6, 7, 8. Landa mater au bien et la moussaïo. Au gogo salapé, aux ana mari de nuit, azo bimisa au bazem. Iyo mutozo bota ba morne, mari de nuit a koko tingamana, azo bomabana na libumu. La mort de l'un des partenaires. La mort de l'un des partenaires. Mobali a boutu to mwasi a boutu. Soka s'installer dans l'ibal. A comme na joua makaji. Et ceux qui bosa faible. A koko boma mobali. A bomi mobali na yo. Utikali verre. Liya tikali na yo. Azo profiter na yo. A koko boma mwasi. Mwasi a koufi. Utikali verre. Ndezaka. O yaba passage to pesaki ya Tobi. Chapitre 6. Chapitre 7. Chapitre 8. Mari de nuit. Abomi mibali 7. Ya mwasi au Sahara. Abomi. Pour l'année. Atikala ko profiter moko na mwasi wana. Bazaba esprit. Ya kanda. Zua. Zaka na zua makazi. Zua. Contre. Mobali ya moya zoya. Mwasi ya moya zoya. Bamisu même mobala nite. Abomi fiancé. Abomi fiancé na yo. Pour y atikala. Araignée. Abo créer divorce. Kati na batu o babalani. Akoti saka kanda. Excès de colère. Pour la nini. Ce qui moi ça comme kanda. Mobali a supporté l'issoute. Mobali a zanate. Mobali a comme kanda. Moi si moyen supporté été. Déséquilibre côté. Dans kati libar. Un mari de nuit, to ba femme de nuit. Ba pesaka un sommeil profond. Si tu mi bal, o bazaka na basa wutu. Balala ka mingi, un sommeil profond. Akola la 19h, à la mouki 11h, à la mouki 12h, très fatigué. Soka lali, azo ronflé. Et ça, bilembo. Ba mari de nuit, ba femme de nuit, ba conséquence aux hommes. Ils ont salama na ba vie. Il y a ba célibataire, ba marié et belé na loba qui n'est pas de la matière. Ba zo souffrir na yango. Frères et sœurs, ko sala semblante. Yo o landi message o. Yo o nzamba éclairé yo. Bala mususu o banda ko yebati. Mais nzambe na bolingo na ye enseigner yo. Lamuka kota ba prière, luka délivrance. Aider batu ebele bazanaka oyo na mansir matea oyo kabona lien partager na bande basabone pote na suka ya matea oyo to sala une forte prière to senga lisalisi ya nzambe pour a délivrer mutu nyonso pa tomber victime ya mari to femme de nuit. To leki na 6e point ya matea na biso, comment briser les liens des maris ou des femmes de nuit. Ndenge nini singa oekoki kokatana. Kolongwa. Mobali abutwa kende. Atika vina yo. Mwasi abutwa kende atika yo. Okoma libre. Ndenge nini demwa mari de nuit, femme de nuit. Akoki kotika libala na bino kimia. Bo vivre mariage na bino. Ndenzambe. Akana ezal. Reconnaître les problèmes et vouloir en être délivré. Qu'on reconnaître que aux alakana mari de nuit, qu'on reconnaître que aux alakana femme de nuit, peut qu'on manifester volonté wana et aux délivrance. On reconnaître en dernier dans la lumière la parole de Dieu. Na banza mater au lundi de Kolangai, on se retrouver ma place belle. On viva kabaka.
ezali kabasoni tende kolangai luka délivrance reconnaître que ozotungisa na mari de nuit reconnaître que ozotungisa na femme de nuit pesala nini luka délivrance luka basaleli na nzambe poser problème bon partager et Seigneur a aimé nini a co-inspirer a opesa ba directive ba orientation pour que ndekolangai ozwa délivrance yami balé identifier la porte d'entrée des démons sexuels identifier tout tayaki sur ma porte est-ce que ezali batike la bino yango na famille au hérité to ezali na nzela ya péché sexuel to ya ba déviation sexuelle et c'est qu'elle est identifié potable le sango et salama c'est okanga ba porte wana soko za mutu kati na ekobo ya pédicité to salaka ba déviation sexuelle ba porno ba masturbation otika pour même oleki na délivrance soko zongeli l'esprit oyo zonga bakendaka musiba rodaka ezala ba science ya délivrance belé osala ozoka démon zoloba na okende taza mwasi nanga na okende taza mobali na ngai bobenga nanga pona ni bokabolanga na mwasi nanga pona ni okoka esprit azolela pona ni bozobenga naye nango esengeli o identifier ba porte d'entrée ya ba démon sexuel ba côté de na vie na yo ya misato c'est repentir des péchés sexuels personnels ou irriter des parents c'est repentir des péchés sexuels personnels ou hérités. Kolela pour la mabe oyo sala na kindumbo sala na makambo ekobo sala na ba pornographie masturbation ba rapport contre nature kolela nzambe kolela pe na kombo libota bino bo vivre na libota zambali misala molini o bakoko basala o bapara basala o ememela bino ba démons sexuels. Briser les doigts et les liens d'âme avec les démons sexuels. Qu'on brise les liens. Bazwa qui droit à partir ya bakoko to ba papa bango mo bakenda ko lukabakisi bango de mutu bakenda ko solliciter monde d'intérieur bango de ba conclure pacte alliance na ba démons. Yamba bakoma qui na droit sur libota. Tango yo sengel ko salani ko briser ba droit na par la prière d'autorité. Ko sala ba déclaration dans zela le sang ko briser droit bazala droite au kelama pour uniquement Saint-Esprit afanda katinayo Jésus-Christ de Nazareth afanda katinayo au kelama pour que démon à ta côté créature à ta côté a ko s'installer dans vie nayo bazana droite kasi ba koko to ba parents ba pesa ki ba droit à partir ba pacte ba alliance au basala ki na ba et alors ko zambela pour la briser ba loi ba droit wana bébé ça va pas na ba alliance au basala ki na ba démons. Couvrir, nettoyer et sceller la vie avec le sang de Jésus. Après le sang, ce qui te brisé droit oh babanda kozwa et c'est que tout ça l'année tozipa ndeko na makila ya Yesu et se tenir entre mutuna ba force wana ba mona nzela lisusu ya kozonga te makila ya Yesu comme ça invisible na monde à ténèbres invisible na misa ba démons sexuels. Obliger la personne à vivre dans la pureté sexuelle osa obligé au vivre na pureté sexuelle de konangai osa balisusu na kati ya impudicité osa obligé otala lisu ba porno te osala lisu masturbation te okotala ba rapport contre nature te ba déviation sexuelle osala yango lisusu te même yoza marié papa osa obligé te ya kosala adultère kozwa basi libanda to mama kozwa bibali libanda to na ndako libala botala lisu ba porno te bosala lisu fellation te sodomie te botika biloko wana libela
Et nyonso oyo kosala makaka au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Il est venu libérer les captifs. Il est venu restaurer les foyers, restaurer le mariage. Yango yo frère nanga sœur nanga bozo vivre baka oyo etungisa binote. Tolobaki avoluka délivrance balamoko landa Mateya ezwa bisika kati na yo simande okoyeba kosambela po tozwa délivrance. Voilà message au Seigneur atindeli biso sous-thème mibale na grand thème otozali na yango la restauration des foyers et des familles. Dieu soit kobongisa. Attendez qu'on engagne obali na mtoza célibataire message au peut concerner yo. Poetali libala ya butu, libala spirituel. Yo banza koza célibataire na moi, jokane na butu basi babala yo. Esengeli koboma, kobebisa libala ya butu po ya moi eya esala. Tosambeli. Abba Père, napesi yo merci mingi pour na message oyoyo otindi kati na libota ya bana na yo. Ebele bazangaki boyebe te mpasi o bazomona makambo ebele ezosimba te mikakatano bazokutana yango ezalaki cause par bamari bafemme de nuit bakotisa bango deja na mabala ya butu. Merci pour to éclairer biso yo nzambe otindi message oyo eza kaka yo ndoko bimisa basi na kati ya mabala ya butu, mibali kati na mabala ya butu, okobenga na mibali ya butu, okobenga na basi ya butu, kita na bokonzi na yo. Ndengo tindaki archange Raphaël a délivré Sarah na Asmudi. Ndeke papa tosengi na ngonga oyo. Ndeko nyonso oyo alandi Mateya oyo. Naba oyo bakolanda yango. Baza ko se retrouver na ka ya mabala ya butu, ya ba mari de nuit, ya ba femme de nuit, kitisa mapinga ya ba ange. Ba kita, ba simba mipanga ya moto, pona ko kata ba singa nyonso, o lié bango, na ba esprit inquible, na ba esprit sikible. Tu rends réellement libre Jésus, libéré bateau, o ba kotisi bango na mabala ya butu, libéré mabala. Oh, mari de nuit, ba famille de femme de nuit, ba koti. Pana na bazwa kimia. Célibat et kwe. Mabala ya moi et salama. Babota, stérilité et longwa. Ba conséquence nyon so mabe. Oeko uta. Nanzela ba mari de nuit pe ba femme de nuit. Longola ya ngoza. Na bomo ya bato ba vivre. Seigneur, te précieux merci. Pour te sambeli na kombuna. Yolobi, tout ce que vous demanderez à mon nom, je le ferai. Jésus Christ à Nazareth, to sabe na kombona. Puissance à délivrance. Et kita na bibota. Et se manifeste. Na via moto nyons. Wala ni Mateya oy. Seigneur, azo vivre baka oy. Délivrance c'est ça là. Entre tes saintes mains. Natiki mabal. Natiki mabota. Natiki bandeko nyons. Obalandi Mateya oy. Na maboko na yo réparer bango bongo ina bango bongo mabale bongo pe mabota au nom de Jésus-Christ de Nazareth to sambeli amen. Boboto mokonzi Jésus Christo bolingi bwa nzambe tata bondeko bwali mosante bozala na bino bozala na mabuta na bino bosabone massivement bokabola lien bandeko basabone tozokoba na Mateya ebele tokolanda pe mokonzi akopambola biso abondama bozala malamu tomona mbala nsima na mabongisi ya nkolo amen.